ça va comédie ko profiter de la cima ya ba tu so manquer ba comédie ngana ebiso boy essayer de pas la mana $300 te en pesa moto poisson mama tie aza lokuta kosi asa lokuta akosi eza kolika muteko okola na bonne éducation te eza kaka ke toaba tunzoto ya botawu eloko mosusu wana mpe naza kofinga insulte tobenga ngo na français insulte bachose te likambo ya chose mutu moko tasepelaki do preuve ane famille eza na kishasa ayebisa biso chante nini na oto po ayalobo na youtube nga na koya nango te ye aya na makambo nyonso na youtube eteatre na biso tina mwana suka ata même bato baépargnaki plutôt je crois bien que basilika ebe po moi je ne pense pas que président lomene balongolaki ye ndenge déclaration de Ketchup longolaki président lomba sepelaki ba réaction des années bato baloba boseke bayebi le Ketchup mais ngai natali vidéo le Ketchup ndenge azoloba omonake mutu oyo azosenga pardon et puis pardon na ezouta na mutema ala sokosantie na ye essaie de pas na maproblème essaie de pas na anima kwa kala ni de la Taylor bakisela bango likolo nango mura ona utoka bato benga na olika na vérifier information na problème émission kati batebele ba comment sepela émission ne kufa ye ba komede boke lisute exacte que exacte que na ebité pardon ba osenga ayana la zamba afukama pardon ba osenga pardon ça va ba makamane ça ba comédie ce sont pas des comédies ça fait théâtre batande na mutala ni bala ba comédie ba finga o baza guma kasi bongo basa ba comédie ba finga o baza guma kasi bongo asa soki pe interpellé soki pe ba mufungi soki pe ba mukamate na ebité so moni ba woni sotwana ba chaîne ba ba sala ngo pona ba comédie essaie de pas na ba comédie ba tande na mutalaka. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya RO Boyolanda biso partout ezo bibino ba enyoso bolinganga na asinde bo moninga bolobi mwana makambu aye. Ah, c'est bien moi humble servante na bino pili la muke de la presse congolaise. Ba kisela ye boyika de la presse. Ye pena nazana pili la muke nazana partout na ko jibele na ko tala talati. Nazana rapona bino ba bi ya de surprise et de surprise. Pipe la muke na lisa miso tenga ka miso nga mwana moluba mombala miso beka ekobetaka betaka ai na lela bino wapi oui ba ino so bolinga biso na chaîne biso Emedo TV officiel 24. Merci à mon boss Emedo Tineja cadre ka me no ba news na kotambola vérité na me no moto lo ba vérité moto ya yambo boy ka o bebe o yana beka ke mokua moko de la presse. Ye moro Jerry Kobetos mobile ya litutu mbumana zolo ayaya ah babi mikolo fo benga ke moro mukua moro de la presse na lingaka po la vérité na lingaka po panza vérité na lela yo wapi wana benga ka Jerry Kobetos akota en place na mais avant na benga ye fo na beloni to swana bino to saka na faire chose ndi à faire chose et soit ebi doto tali ba comédie ba ko nyongaka mais nga mumuke to mona kinde kono so le quelque chose ngaki pardon mais pardon na ye e komi mande comme ça ba boy ko yamba pardon na ye ba lobi pardon na ye e vandité nanga musu to tali bande comme ça ok je kaka ba voice ma solo ya baninga eza bien te to sa biso nyonso awa ba bi Congo eza ndaku ya mutu nyonso papa moko mama moko pona nini ko trahir baninga na bino bozo ba voice ya baninga to ko vie privée ya moninga abimaki na oyo omani ku iranité ko bimana na problème mukenzo omani ku iranité ko bimana joli copie que ça va bien te so na raté so to sa na biso etrera biso a ba ya mikolo ba bima ba kenda poto inti na beta masona ba ya voilà bomoni invité na nga lelo alobi mukuu wa moko de la presse DCC de la presse ba so ba moni ba yoka déjà malili Jericho ba boni. Bonjour Henriette Mbao. Pili la muke hein. Pili la muke. Santé nini? Oui, santé kimia, santé nzamba zo sala toujours parce que biso to za ba croyant, to za ba chrétien, nzamba zo sala, Jericho Betox na bino yeyo 207 de la presse. Merci beaucoup na bandeko tout bolinganga et puis merci beaucoup na abonné oyo. Il y a Emedo TV officiel 24 ici kana koleka oyo. Merci na yemo pe mokolo chaîne oyo. Boss Emedo Tineja l'homme au barbe blanc et puis na pesi mbote na Rachel la dona depuis Luanda ba mbote na et puis na staff oyo staff Karibu ya ser na yo Karibu ya théâtre donc à sala staff moko donc ezaka awana na balari et na kwa balari wana
haute tension ya courant na virage à horoscope boya wana maison d'habillement et puis na bar terrasse musique à calme donc et puis na pesi mote na Mireille Ilunga na Londres wana kaka oui na Londres na pesi Mireille Ilunga ba mote belé mama bela dinganga maître chinois kilo ya matete na pesi mote na Gigi Katema depuis Arabie Saoudite na pesi ba mote belé et puis na pesi ba congolais na ba congolaises nyonso. Ouais. Mukuu wa moko de la presse. Leo na plateau na biso na bengeli a odiza kaka na eloko moko à faire chose. O lelo ndeko na biso leketu abengi ba théâtre boza ba chose. Et en plus leki na kaya matanga. Baninga na tango na bato kufela ndeko na bango moninga na bango bazaki na ye. Maresa bakabwana ki melody azaki mwana na kati ya ndako ya bata théâtre. Melody azaki wana asala bato belé ba sepela na nzana ye bato belé batira moi lenso moi muki ozu moi conseil moi nzela ya melody mais to moi na matanga ya melody on dirait to ebite on dirait ça négligé moto moninga moto kaka ofinga ba confrère na yo to baninga na yo mbiso oyo po uta na théâtre obenga bango ba chose makasa longo na yo Belleville mama di mama olongo na aussi la bisalu olongo na yo batunyo so longoli ba présent elombe ba présent sai mais eza lokola maki ya considération ba wana do considérer bango ba wana so batikali traiter bango pas chose. Irène Mbao na opesa na mbote na assistance ya Mariam Biselenge Maria linga libanga te mwana bata papa elombe sukari maître donc na ya na ngalule na lela etro mon vieux azara simple vraiment omoni mambo ya frère na biso leketu oui elezaki mutu nyonso même nga na matanga ndingo zolo bala parce que makambo ebimi na matanga oui c'est ça na matanga to la mélodie oninga bosaki na musala moko nire to la mélodie to kende na ye esika ya kopemisa ye ya kovandisa ye esika na ndako na ya suka to kambala mo oh ngamu na vandi bonanga bato bala nga chérie chose ah nanga président Zuma ah maman top chose ah nanga boyo bijou la reine chose ah na bi chose ngo ezanini oh yo ebite ndeko na bino aleke mission abengi bino ba chose en tout cas nga pe salenga bien te et tant que humain et salenga bien te et puis ba te belé jusque là ba mon réaction nga c'est comme si on dirait na komi kadia ce qui n'était on m'a dit bilo msufo otala ngo problème nga na comprendre problème ya frère na biso les questions ezanini frère na biso azaki on dirait c'est comme ça azaki na problème na bato moko boye aza mutu même si ba tout ça qui mutema na ye peut-être maîtrise ezalaki te lokwa biso to message na ba vidéo nde asaki réaction bongo papa toza bato komona leketu we leketu za mutu atangi leketu za mutu penda ba apase kanda ki para kotanga te papa kanda keke so le ki para kotanga te là omoni na kanda le sina kanda yo kolelo ko fina mama bino te tolobi bongo te mais tolobi mutu na mutu asa bato ba landa biso ba yedi non parce que bi kanda ekipara na ye azo kanda ekipara te et puis likamongo selon ngani na yoki mutu amemi message aye kopesa leketu. Oui, c'est ça. Même mutu apesi yo message. Mutu ayeli yo message. Ya baninga ozana na bango. Ya baninga oyo lia komela na bango. Bokabala na bango castel, bokabala na bango ntaba. Mutu ayeli opesi yo message. Tala na matanga balobaki boye. Moto aza mayele. Otobenga moto aza na sagesse. Est-ce que réaction na yeko za ndenge eza likambo ya moto aza na mayele te. Oui. Je crois bien ndeko na biso leketu a réfléchissaka bien. Oui. Aza mutu aleki na bande de l'école. Mais likambo ya kanda mama Irène yo pe un jour okanga yo ozana kanda mo bo se maîtriser te eza akutu likamba classe te eza ko likambo te ko kola na bonne éducation te eza ka ke to abatu nzoto ya botawo lukia te loko mususu mais on a benaza ko finga ainsi to benga ngona français ainsi ba chose te likambo ya chose mutu moko ta sepela kinango kobana na numéro 1 théâtre na biso tina mwana suka ata même bato ba épargner qui plutôt. Je crois bien que Basilika est payé. Oui. Pour moi, je ne pense pas que le président Lomene Balongola qui est né de la seule question Longola qui est président Lomba c'est là qui est à Longolinga a bien bango ba chose abi ser na biso SB si la bisalu que j'ai salé en passant nenga Longolinga bango bengi bango chose té. J'espère que zaki kanda ya mutu nyonso. Mais problème toza nango totika pe hypocrisie. Hypocrisie yango ndezo boma. Tous à la hypocrite te batu mususu omona bango ba loba te mais bango na nde batu mabe ngai na lobi boye les questions za ndeko na biso alobaki yango et je crois bien asengi bolimbisi
mais bolimi sina ya déjà bandimi tabi pardon elle que tu est vandité et ça pena ya côté élément avant de ça oui to kena makamwana te ya pardon elle que tu es vandité azande kona biso et d'ailleurs nanu le que tu sors ça l'émission façon de parler des années ba réaction des années ba bon c'est que ba bi le que tu te mais ngai na tali vidéo le que tu nenga zoloba au moins que mutoyo azo senga pardon et puis pardon là ezo uta na mutema. Vous comprenez? Et ça c'est que n'habitez pardon ba osenga ayana la zamba afukama pardon ba osenga et puis batwalo ba makamane ça ba comédie ce sont pas des comédies batwalo ba makamane ce sont des infiltrés oui parce que ba comédie bango moko sont à une majorité bandimi pardon n'habitez son en nzilati. Pardon, c'est une puissance. Yo salaki. Yo salaki. Mato pasalini. Te a des fois to que ne pena na réalité. Te mato pasalini, so mato pa limbisa ke mutali boso. Asa mama, asa to ba mama to mama botinga te me. Mwana mwasi yo posa mama. Bino bana basi. Bino ne bobo teka biso bino ne bobo kola biso. Parce que na réalité na senga mukena idée na yo pour le bel on va président Lombe alongola ba président ça je te salue papa Lombe je te salue batinyo so ya longola kito ba kondire abangi bango. Eza question ko banga bango te mama to tala makambo ele kakite to tala oyeye o eza liboso les questions no baki asengi pardon muto yo za na poser au senga public pardon parce que pour le moment to tia public mobimba on a poser au senga bango pardon yo zo senga bango pardon ba muto ko kota makambo na ngai na ba comédie c'est kaza muta passe mais azolo bana ba détracteur azolo bana bato ba inaye o ba sa ile campagne mabe ngaku omoni ke alobi est-ce que wana alobi na ba comédie alobi na bato abe pas alobi nini muto ko kota likambo na nga na ba ndeko na nga ya théâtre oso comprendre aso reconnaître d'abord to ça ba ndeko na ye donc asa muto pasi azoluka mbongo mais c'est ça c'est un message ce qui bolingo ezaki soute biso na lekechu ye moko alobi amoke amoni to kena to ça ye moko alobi ngo nini tendance dibinga je te salue mes condoléances vraiment na bozali ko bango ne ba de l'émission tendance dibinga ko feli tata moi si na endo ina ye dibinga vraiment to kozala na matanga samedi corps ekobima to ke no tika ye sika na suka donc tendance dibinga zala pena makasi et puis Deborah Michika, Frida, et toute la famille, et puis na maman nangai, ou ayaka pena na yeboe, alambi na lié. Donc famille momba, vous a touché vraiment, nous la bonne consoler bien. Donc vous avez donc les quelque chose en décon na biso. Quelque chose. Au moins tu as le bon, alors bien la biso ba o bata média. Biso to luka matière. Mais oui, bata média sont tali. Sont tali ya lo ba kiango. Si likamo makase za banani. Te tangu ya lo ba kiango. C'est comme si on a un problème émission kati. Bata média ba comment sepela émission les coufaye. Ba comédie bo ke lisute. Exactement que ba comédie ba kende lisute te. Juste elo ezaka kuna ezaka nini. Que tu fallait abomba kana na pause. Azikana na yata mupanzi mais dès que ina ngona liboso ya caméra biso bazo ina posa matière to ko luka matière mélodie et matanga ko leka matière ni oya matanga matière ko libiso doit faire chose mais tant que on doit répondre comme que bino bato média bino ba chronique fwanti boko ta marambo te boza bato passe from na ngeza nini bato belé bo comprendre ngate lekechu aza chroniqueur oui mais bobo sanango te ke to travaille en collaboration entre nous, les artistes et comédiens, et puis na ba chroniqueur. Nga moko pe ona za mopandi sango. Ozomona. Nga problème na ngezali to boma moto. Nga problème na ngezali te, omona atanga na lobi lelo. Bon ça va. To ke sous tes émission le kechu. Toi tu es sûr que nga kuna na leka katite. Toi tu es sûr. Malobane ko za la bienvenue na ba comédien. Yango mo na lobi to tika hypocrisie. Nga na lobi nous avons des artistes et comédiens. On va vendre la rabino de l'émission Katiwana. Il y a les Ketchou. Parce que les propos tenus ça n'engage que Moutou Azolo Bango. Bon sanctionner Bango. Yebi Saka ba comédien. Bon, tu peux exemple ba comédien ba zote ka ba voice. Oui, il y a boyebi bangote, boyebi bangote. Ba journaliste. Na ba comédien. Ba comédien ba okete. Ya mona lobi kasi kasi. Kasi ba ko. Parce que était le pas na mabombi te. Abinga matière na so bango na ba 300 400. Et ça va bien on va. Irène Mbao na lobi boye. Oui.
bango bato oyo bazoloba keleke tu babaka ye na motalaka to babaka na ekulusu na kati na biso toyebi bato bateka ba matière toyebi même nga na yebi te nga na oluka nga mukono kozwa koma muto atekaka ba voice mais ba voice ebimani na ba mingongo bango pe toyebi te balebi oyo eza voice ya kingani na l'hôtel voice ya kingani eza la problème te voice ebimi toyoki mungongo ya intel sala cité ba non awa toyoki mungongo ya intel mais muto memaki voice wana tekaki wana nde na posa na ye nga na koyoka na nga exemple voice ya topesa yeti Naomi Barcelone azotonga intel na kondane Naomi Barcelone te na kondane muto atekaki voice wana nga na posa na zwa muto aoteka ba voice wana ba bato nzala ese de pas na mangai nga na ko mona yebo peut-être azana ye sitoche azana ye mompono amesana chaîne na ye afingaka ba comédien asalaka mbongo mobana malonga to yebi na yete et siko nakolanda ese de pas na maponi nakolanda nde bandeko na ngai ya théâtre ba hypocrite o bateka ba voice parce que ce n'est pas na maui alobi yango na émission na ye nga na sombaka matière 300 yo pe ce n'est pas na mo lokuta yo na $300 apesa comme comédien ni otekele matière moi kasi matière pas bongo ezaka na batro ça fait ba comédien ça te to yebani les batro finga na chose likolo ya kasena nani c'est la kasena nani nanta ba na ona sima oh tout ça va comédien quand même ko mbona nazo tout ça va comédien ko profiter de na sima ya batu muso manke ba comédien nga na ebiso boy essaie de pas la mana $300 te on pesa mutu poisson ma matière aza lokuta kosi aza lokuta akosi preuve ane famille eza na kishasa ayi biso chanter ni na auto po ayolobo na YouTube nga na koya na ngote ya na makamle sur na YouTube ala biso chanter na it essaie de pas la ma problème essaie de pas na ma anima kwa kala mi de la Taylor bakisela bango liko na ngomura ona utoka ba utobenga na olika na faire formation aza soki pe interpeller soki pe ba mufunge soki pe ba mukamate na yebite soko moni bango no sotwana ba chaîne na bango ba sala ngo pona ba comédien essaie de panama ba comédien ba tandai na motalaka po ba no sa pe théâtre ba tandai na motalaka mi bala ba comédien bango ba fingaka o ba za guma kasi bongo ba sa ba comédien ba fingaka o ba za guma kasi bongo tana na yo mono muta ba boko sande tala sko géri comme toi bota deuxième république na sande tala parfait sande ni siko yebi sanga na o moni zou esala bango lelo eza biso musala to sala to mona passe to sacrifier ki bo jeunesse na biso to sambwa to sala ba nani to sala star c'est ça vous comprenez donc comédien lelo musicien à Dubaï comédien à Dubaï musicien na moi sa poto ngape na moi sa poto biso de bana mbwa comédien balingi ka ba sa poto mutukutu na Facebook asala théâtre te balinga na moi sa poto pona nini apostaka ba photo trop moi sa poto luli à partir à Facebook et bongo kaka ngana aloba na vidéo makasi boy moi sa poto linganga te aïe to moi si pe théâtre linganga te to pe moi si pe théâtre ateli pe ndeko et ça ko lingana bino na bino bata théâtre malembe to lingo linga biso bata théâtre et bandaka na nini présent nani la duchesse à Loba et bandaka na guinotage après pesi au goût au balaye na groupe Simba babala ni bango na bango te de bandal abali mwasa mabokete Jerry Kobetor spelem sous mwasa mabokelem sous mwasa nga poto oye boss bo asimeka mukola mariage yango c'est ça siko e bandaka na guinotage te non place nyonso toyokana essaie de pas la malinga mibali boni bakabwana essaie de pas la malinga mibali boni bakabwana aïe na bisao ozo comprendre batika biloko wana comédien azali auti tekeo na mwasa sokolaka yesu makolo nde comédien asalaka nini abimaka na descendance wana eza lukuta batika buzoba wana donc c'est un peu ça on a ouais en tout cas na sepeli ya trop ya au moins on a plateau na biso esengo ya trop ma to qui arrive vers la fin émission na biso moi liloba na ya suka mot de la fin ya émission na mot de la fin libela le mot de la fin nga ezali le ketu Kevin Panda le ketu aza frère na biso et mo pe batu ba loba wana na mo na ba na bilobia ba jaloux parce que ba comédie belé
na kombo ya comédie le son rappelle lesquels l'émission Bénin Sengi pardon. Il est notre frère, asa collaborateur na biso moko to bossa na tête to benga ka les jeunes producteurs. Asa ndeko na biso. Ata ndinga mi benga biso ba chose wana. Ye moko pe asa chose parce que asa auta na théâtre. Asa ndeko na biso to ko exposer été. Les ketchup botika ko menacer. Ndeko na nga Zuma Tumba. Uji wako etumashi wa mume enu. Leke la bintu abi. Kokoti ça va infiltrer. Non, tu vas na ndeko na nga. Kokoti va infiltrer le quoi va essayer de Panama, ba anima kwa kala, ba mida la Taylor na ngalo ba likambo. Mida la Taylor na respecta ba personne vivant avec handicap. Keba. Na respecta ba personne vivant avec handicap. Mida la Taylor au finga maman Rachel Mode, je crois bien ça chinoise. Asa handicapé, asa na vélo. Na famille nanga Yvette Personnam Kamanda Lekinanga asa la personne vivant avec handicap na respectera bango. Mais tant que yoza personne vivant avec handicap ozo finga batu oyo baza normal nakolo ba ke yoza normal te ozo finga biso tant que ndeko zo na fingo siko personne vivant avec handicap après on le banine autant si sango gérer zo respecter ba personne vivant avec handicap te. Mais faites attention. Au sala théâtre pas ba réseau oyebana te. Au final la donna awa la donna beta yo spiro lala et bimani ne o mosinzo mwana mokonzata la talika wa pakola ke ndeko donc mida la Taylor zalaka ke tulani mozawana biso dans la problème mida te muta silisa mida za Karim Mokonzi muta beta Karim Mokonzi muta beta mida la Taylor kao makasi na ebisa mida la Taylor akenda aloba yango na chaîne na ye akenda na mboka la mabaka nga kobota Karim na libala Karim lelo to suki wa mida ba senta ye ba chroniqueuse bébé ba senta bango parce que ya ko senta ya Karim kala ndebo oya olobi donc mida tika ba comédien présent ba réseau na lobi soit qui ti vanda te tala mo anwa kala o kanda nyonso tout présent ba réseau kutanda ngo fule te pose ki solo ya produit makasi obimana okende pa ba payaneni afula ba aubergine afula ba michiku afula ba petit na ngaba Irani kwede ba Irani kwede mabudi petit na ngaba mabudi afula baba na mwindu afula petit na ngaba solisanga te nani madeso apembe akangela ngakanda madeso apembe siko mina na telo siko za kiwa na yeba na te mwana tanto ba dia joa pa ba réseau ba toi comme oh asalaka mulili ya famille na bango mulili bakwede ba mabidi mabidi se mabodo na ba fete li yuzo ni ba munoko nini respecte ba maman na ba papa ba otala biso comment les mbana te voilà donc opesa nga liloba suka donc liloba suka yango na to exposer ndeko na biso leke chuté to tika biloko wana alors bandeko boteka ba voice ngata na yoki voice à Sœur Thérèse atana yoki ya Bellevue Belinda nako condamné bango te mutu atindaki voice mukona ko yeba président Lombe bongisa na ni oya ko sambilanga pona ko tanga koma mutu ateka ba voice il faut to yeba bango ce sont des infiltrés basa bato théâtre te ba parvenir donc merci beaucoup ah merci bambote na pesi bambote na okapi follow l'assistance taille parfait Mardo, brado, donc, le bambote belé, na bosanité, azolinga na boke te me na boke kaka. Mariam Biselenge, on a battu avec la biso Ricky Biselenge. Donc, Mokonji, bambote belé, puis place toza awa, maison Caribou. Maison Caribou. Il y a Moutou théâtre. On a dit, on a vu ça qui bat chroniqueur. S'il vous plaît, c'est là que ça n'a pas ça ma message au milieu de la Taylor. Mais dans la Taylor, il camille le c'est là n'a pas ça message de milieu de la Taylor. Azo qui te milieu de la ah nzambe mbi puis qu'est-ce qui a passé message milieu de la Taylor. C'est de Panama. Na théâtre toza na bala patrona. Lokola Sila Bissal. Lokola Bellevue Belinda. Lokola Dina Nana Ndous. Lokola Renate Ifoku. Lokola Blandine Mafuta. Lokola Irène Mbao. Lokola Ngaja Nico Betox. Bino na chronique. Est-ce que ngana boya beta mutu $100 hey autu apesa ngape Fatou Miracle bunda na bango na poto kuna Anse Luzolo patron Anse Luzolo na bossa na retrouver
Willy Mambu, grand prêtre, Aza Aonabiso. Ya. Na théâtre, toi là, Batambo. Va dormir dans la chambre. Aïe. Bon, mon invité n'a rien bimi, ouais, to banara bien, pète aussi l'isaka. Aïe, boyo qui bino morondenge, papa, vérité, à popo, lipe, à lobby. Aïe, nyon se bosa qui belé à côté à la biso, to banara pète aussi l'isaka. Oui, bon, mon ami, toi, ami, papa, vérité. Donc, il y a ça, papa, vérité. Alors, bah, paye un bateau, ça, yé, lo banaye, mon auto, ça, monte, aïe. Alors, bah, nine, subolala, aïe. To sepeli ebele bozaki wana en tout cas non sepela na yebi ke pilipili la muke de la presse alekia boyika alekia s'abonner au clocher no ka wana po ozanga émission ne so te pilipili la muke kwa no se bino ba bolinga pilipili la muke boyika ye yo pina na zawana na linga bino tro e no bosa na te ai adunga do porte-monnaie magique fiston ngele mobile munda l'église ba shetane lengi aya aïe la moni na vie na mopanzi na vie na kamska mingi makenga uti ko bala ba bon séjour la libala na yo bino to bala ni asika et vie na merdi ba gros business que zo mi okuna na États-Unis et dame moi la maman na États-Unis na le bino to wapi et l'homme le plus fidèle aïe varal il est l'homme le plus fidèle en tout cas na bino ya trop bino balinga ya trop en tout cas na sepela na bino makasi. Bon s'abonner, bon santé, cause égoïste. Je sais, écoutez une vidéo. Si vous avez moninga, ayo kambela ya baninga ninge bankobeta, baninga namsa théâtre, bako boya kelo à faire chose. Na monto sukawa.